Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique de Net TV. Place par Masolo Organique. Merci encore une fois merci. Na ba Joel Ndelo, Joel Ndundubino tout Ndende, excusez. Na ba nyoso boza ko sala pona ko évoluer, faire évoluer chez na Chronique de Net TV. Ndeko na biso niaou Valérie Pratt. Boza ebele ba mapen de talk show. Nani oyo la pèse bino tout mbote. En tout cas, prochainement, na kozwa mwa liste na dédicacé bande konanga o tout boza ko sala mwaenyo sopo Chronique de Net TV évolue. Na mondo yo, makambwa kingai esila ezalaka isusu te. Ce n'est pas possible. Obeta stade de martyr, obeta na palais de sport, kaka yo moko kende kobeta na Beverly Hill. Eza impossible, fali poupeze impossible. Bakale oyo za kutia na via inosbi musicien yo azalaka na ba enemi na ye me ki enemi na yo elekisi fali pupa toye ko reko comprendre toye ko yebela ke yo mutu oza sima ozala ki sima arrestation ya inosbi donc selo yo soki inosbi ake ko beta musique na ye ake ko beta concert na ye place yo na no beta te elinga ke et on a qui osé pela nangote malheureusement que nzambe akofondre yo lelo inosbi akende ki asalpe makambu na ye. To comme comportement nini oyo bino ba wari bozalaka bolo eza bino ba wari te bolo belaka pena no vient na bino fali dikap legle bolo belaka paye aye barake musique na biso eza na posa ya batu pe misusu eza kaka fali te eza na bato za na posa pe bazwa relève ba gaz fabulous bazawana ba biso ki na file bazali wana ba inospi ba musicien bazaye belo bazana posa ba Samarino ba rebo chulo bazape pe na posa ya kobima. Musique ne faut pas être à la centre quand on a fallu pour pas, c'est impossible. Avec ma cambaza comme ça, la musique a fallu ça ma cambaza a commis qu'au bête la musique y a plein. Si quand on a ça qu'au tour na bino bande ko bonika la musique y a plein. Après plein on a, c'est temporaire. Qui plein au bozako lobe c'est temporaire. Après cause la na qui plein na bino, musique ni n'y a fallu qu'au tika là. Musique nini a fallu kotika la prétam soit après 10 ans Bobby fali aya kobeta concert akozala na musique nini parce que au lieu fali a se concentrer kotika ba musique ya bien aza ko se concentrer na makambo ya plein na ki makambo ya jalousie yekaka mesika erboza ko kosela ka mutu bokoseli mutu pena makambo keno aza na drogue et puis bino boza boyebi bien que soki ba arrêté inosbi arrêté ba avion na ye akobeta concert kuna te ekozala boko finga ye ekozala succès ekozala ba succès soki ya fali pupa ekozala pe succès ya fali pupa te puisque ekozala nde perte na musique ya Congo boza kosala ba makamoko ezangi tina boza ko diviser boza prêt a koboma batu kaka po bino bo renyi likambo nini oyo inosbi asala bino bolobela boye bisaka nano biso vérité likambo nini oyo inosbi asala fali po bokoma na ba ennemi a niveau na niveau wana bokoma na niveau kufunda mutu ya zana drogue pandake drogue zate bofandi sie na aéroport innocemment heureusement ki azape mutu ayebi ba droit na ye atia ki ba telefone na ye a marche atia biloko nyoso live batu batala makambo zako lekana. Heureusement, pensant bien là la carte, bah oh yo bah soit disant bah police on a bah comment qui bah fan ya inosbi, bangombo a commis kokanga bah photo na inosbi. Et le bel vin notre et le côté inosbi c'était monsieur ya zari koni. Boko linga bossa la moignos, boko luka bossa la moignos, bobe bisa via inosbi. Boko bobe bisa yangote puisque makambo inosbi azo sala. Eza makambo falia sala kati. Et puis makambo falia sala ka eza makambo inosbi sala kati. Mutu na mutu azo bunda na nzela na ye na balinye na ye. Fali aza mizisi ya barumba, inosbi aza mizisi ya miziki irbene. Pourquoi falia kolinga kaka yende ba lobelaka, yende ba babengaka, yende ba lukisa. Kaka ye. Combien de fois ameka kotakle inosbi na combien de fois mekako takle inosbi mais azoko kate combien de fois a sala moyenyo sopo a détruire via inosbi mais akoka na yete mais inosbi ayaka ne toujours na vérité bozoya na lukuta esika nyoso fali akende ke libanda soki batunye makambo ya inosbi alobaka c'était faux petit ba esika nyoso akende ke azako leka soki batuni makambo ya inosbi aza faux petit ba Didier Drogba ba koyeba ngo sima ba Samuel Etofis ba koyeba makambo na sima ba ko comprendre ke papa oyo ba karasiza papa ya fali pupa oyo aza mayele te
azamu tu ba division yango sika lelo boza komona bato IDPS balobaki aboma mama na ye abomi papa na ye ebongo ba bafane akobango bakoboma pe bango donc fali pou paselo bato ya IDPS aza orfele moko volontaire ye mutu alingaki kozala orfele parce que atende kona yo soki tina epupa ye moko aloba yango baseri balingaki baboma papa mbaka na makambo ba nikimenga aloba yango mwana wana mwa tata mwa sina bango aloba yango ke fali mutaboma bapendeko ba papa na bango donc fali aza orphelin volontaire yango nzambe bino loba kanze nzambe za kanzambe ba volontaire ya ba orphelin mais yakinde ya kifali te fali aza orphelin volontaire ezate ke ya biloko moko yela ki ba papa ba kufi mais ye mutabomi bango selon ndenge mwana na loba ba tedi pespe azo loba même chose alors pona zonga na makambo ya inosubi nazoloba nalobaki yango na bemission mususu esetali tanso ba 3 semaines 1 mois nalobaki yango bien boyo kanga isusu bino ba griffe boyo kanga soki ino sibia koyoka ka m jour ba mission na ngai ayoka parce que nga naza gardien ya so ya ba tigre naza gardien ya so ya afro congo yango naza koloba ngo na tina na kubanga falite soki ako boma parce que yepe un jour akoleka na kokufa mais faut ba vérité lobama soki na kokufa mais na tiki vérité si mananga ça vaut le coup inosbi esiko oza ti fait la fierté de la musique congolaise ti oza komema drapeau ya Congo dans toutes les étendards internationales oza tellement bon mais batu oyo batu ya fali ba wario nyoso baza kotala yo na liso ya bienté. Ce n'est pas kaka bawario, ce n'est pas kaka fali. Je te jure, na ba musicien misusu baza ko kotoye yo inosbi. O baza ko ya pembeni na yo. Ba misusu pe bazo se plan na succès na yo te. Il faut ko zala très prudent. Eza na ba oyo baza ko sala sambla ko linga yo. Me balingi yo te baza ko ya kotala. O sala ka ndenge nini, o fonksa ka ndenge nini. Ce sont les mêmes gens o ba ko zala pe capable ya ko trahir yo lobby. Parce que balobaka donc ton premier ennemi c'est ton frère ennemi na yo mokeza ba oyo bazako ba camarade na yo wana o bazako kotoyo ba parce que bino tout bozako sala métier moko bino nyoso boza ba musicien bino moko bino nyoso ba chanteur ba kosepelate yo okende liboso bango batika la sima ba kosepelate yo o évolué bango ba évolué te n'est-ce pas que inosbi olobana ba émission mukulo kutana na defao olobi defao lobaki même les bao ba misio bazako kumisa yo mingi bazawana pona yo pona bongo ti bazoya ko détruire yo ezape na batu o bakotinda soit disa bakomi ba camarade non mais ana ba ennemi batindi bango bako misala ba camarade po basuki so mabe tala esika lelo ba memio tina ba biloko ya ba drogue so muto komisio akomi ko loba biloko ya boy mutu wana za kamaradi na yote aza pre pona koboma yo ebongo soki mutu achaki eloko ya lukuta na babagi na yo na bana ba maleti na yo epi beko mwona ki droge za nakati okota boloko tangusu ba kenza ba diza ya prizo kareri na yo esali nini ekufi kaka pona kosepelisa mutu moko tangusu na album kaka moko ya pamba po sikse sila me yo kareri muna omu bimba ekusila alo ifo kozala très attention faut zela vraiment prudent na makambo za ko sala zala prudent na entourage za pembeni na yo zala prudent na ba oboza ko melana bango zala prudent na eloko nyoso etali carrière na yo yoko zala pena famu dokole ka pena nzela famu zala très prudent puisque mouvement nyoso oyo inosbi za ko sala bango baza ko tala yango mouvement nyoso inosbi za ko tala bango baza ko cheke yango yango mona ki inosbi a sala ki moye nyoso aba atika koloba a sala ki moye tu azala afanda kimia avake na akene na ninyoyu na bakona na sorti na ya États-Unis na Los Angeles afanda ki kimia mais toujours na suka baiko sala le baiko sala yeje heureusement que yepe asi ayebi mutu aza sima likambo wana puisque eza impossible bakene bakene kopona kaka yo mutu zokene na nini nanini na spectacle moko ekoleka kala mingi te yonde ba bloqué yo kaka bato nyonso baleka kaka yonde ba bloqué eza quelque chose alaki wana tango supe fali parce que bike soki ye mutu asali yango ekobima je suis sûr que aleki sima ya bato akoleka na bato baza na aéroport bato ba signaler fali aza capable akosala n'importe quoi mpona ko déstabiliser mpona ko nuire na carrière ya inosubi aza capable asali yango na sele yo alingaki abeta concert na ye
mais à sali moyen so a déstabilisé c'est le plus que ba ki so ki selo abeti batu ba kende pe kuna yango sala ki moyen so a kase makambu wana mais bino ba waru bo sepeli bozo sepela na makambu oyo eza ko bebisa musique ya Congo pona bino se fali ou rien pona bino se fali so ba tie fali na musique na culture ya Congo boza pre ya ko pona fali bo détruire culture ya Congo mais eloko ne loko zaka nango soki mtu akomiko ozoko chaba kale mazako lekango ozako chaba kale zako sauter ce qui alekio deja soki nani inospe zalaki eloko te nde fali achela kae kalite soki inospe zalaki penza eloko te nde fali abula akota ka ba niveau mususu me fali yemo kwa yebi kie inospe fali yemo kwa yebi mtu oyu azako deranje ye côté musique eza inosbi puisque soto chiba nzembu ya inosbi bwena ya fali mwasi oya zangi mayeli mwasi ya zoba mwasi ya essence akoloba sepel na musique ya ya fali epupa puisque ya kolinga makambo ya mbetu ukuta ngona banzembu lokola service banzembu lokola un coup mais soko za mtu osepela kapena na musique ya motivation musique ko changer mentalité na yo okoka banzembu lokola ozobeta mabe banzembu lokola yope banzembu lokola mortel 06 yango moko banzembu na kati ya mortel 6 ezana ba nzembu ebele oyo eza ko changer mtu mayele mais nyoso wana kumona media na biso ya Congo telemaki bazalaka ba burique ma media na biso ba chroniqueur ya nzala bazwa ko promouvoir buzoba na ba musique lokola ba un coup ba service au détriment ya musique toko lokola ozobeta mabe ba musique lokola yope ba combien de ba pasteurs combien de ba prophètes ba lobela ba nzembo ya inosbi na ndenge ya positif bango tu balobaka ti lelo musique ya inosbi ezalaka ba musique moko ya motivation ba musique moko éducative nani mutu alobela fali ba nzembo neke za ba musique ya motivation te bango nyonso balobaka ba musique ya fali za ba musique moko insensé mais nde bizu ba musique oyo communauté na biso mobimba ba media nyonso bazako promouvoir ba musique ya pampamba wana mais sike na mutu lokola ngai avec mon simple point de vie et attaque un petit youtubeur ne bat pas ça qu'on finit un petit youtubeur mais bat pas ça qu'on talanga mingi que les grands youtubeur na minute joyeux n'as-tu qu'au promouvoir bah bonne œuvre y'a mutu lokola inosbi soki boyo ki banze lokola ozobeta mabe zonga boy oké na mobulo o matili sous oké na yope yoka banze mbu yoka na nzembu zana titre ozoka penda titre zana introduction kitoko oyoki développement oké pe na conclusion banze mbu banzembo inosbi eza na opening pe na close out soki ebandi penda boy oyoki theme okoyoka pe développement oketi na conclusion na banzembo presque nyoso ya inosbi mais pa ya fali boyoka ka banzembo lokola service et puis bozo betela ngo maboko eza nzembo le plus suivi ba kota lango mingi mais eza nzembo education te eza même chose que solo mabe mutu nyoso ayokaka yango mutu nyoso ayokaka yango partout dans le monde mais mutu ata moko ta sepela kanango mais oza obligé koyoka yango puisque eza partout nde lokola ba musique ya fali eza lokola solo mabe eza partout ekoyoka ni kobeta beta mais ata mutu moko ta sepela kanango mais musique ya inosbi eza neti ba nini eza neti 20 ba 20 ya sikao eza kobima omele mukelelo après 10 ans okende ko savourer 20 wana ekomi na dimension mususu pe prix ya 20 wana emataka mingi 20 eza koumela mingi ezokoma kitoko mingi prix eza komata nde ba musique ya inosbi mais ena kolobela biloko ndenge wana omoni eza na bato moko boye aza kofinga mutu aza na Congo esika banini oyo bamega kutu eza pasi mutu azwa yango kura eza pasi po mutu acharge telefone na ye mai pe okebi te mutu aza kofinga yo asukolaka tango une fois par semaine kolia pe ya malonga te mai azwita na ye ya kobenga po afinga yo mozo mona ke c'est comme si mutu na bango ezosala te ma aza kofinga ofinga parce que naza kolobela ba evre kitoko ya inosbi parce que nazo lobela ba savoir faire ya inosbi na lobeli ba nzembu na ye o eza éducative eza pe nini motivative ba chasomo ko motivatrice soki balobaka ndenge nini mais
yo tellement que au vivant na buzoba mutu na yo ebunga penda nzela ya bien au message na banzembo lokola un coup au lingaka banzembo lokola service pona yo c'est ça de meilleure chanson pona yo soki yo moni keza pour de vie na yo natikala jamais ko benga yo pona pesa pona finga yo pour de vie na nga ça ne concerne que moi ezana bato bazo se plan na pour de vie na ngai ezapena bo bazo se plan na ngote oya se pelite azo bija ko benga pour finga te ozo bija ko benga te soki o se plan na pour de vie te ozapena yo. Mais pour nangai jusqu'à preuve du contraire inosbi banzembu na ye ezana bateme kitoko koleka ya fali pupa banzembu ya inosbi ezana ezaba texte eza osoko yoki banzembu ya inosbi ezana ba ezaba nzembu ya am par rapport banzembu ya fali pupa wana selongai et puis inosbi ezana timbre vocal eleki ya fali pupa fali embaka ayi ko yemba te mutu nyoso ebike falembi ko yemba te na musique ezana mutu oyo aza parvenir aye musique fulie ezana mutu aza ko fula musique fali musique ezako fula ye mais inosbi azo fula musique ya sali musique abotami na musique ezana don na ye ya musique aza génie na musique mais fali aza génie na musique te aza parvenir to moni ndeke bazako fula ye pa kofia ye akomi pe kufali pupa et puis moins de respect za ko manke pe batu basala ye batu basali se na vyazo manke bango mais non subi auti de nil par a misali ye moko c'est ça la différence entre mutu basali ye na mutu za ko misala musique est sali mutu ye sali musique na ye eza ino subi mutu sali musique na ye wana za pwe de vie na ngai o a sepelite italie mba verite foto lobaka ngana za contre ba oyu bako yaka kapona ko sepelisa ba fani ko lobabi lobela pona fali po bazwa ba nombre de vie na bango mena motema na seku na ebi kena awa inosbi aleki fali ye moko ebi na kati inosbi aleki fali metelema ke azobanga fali azobanga pe azanga abungisa ba ba fani ifolo balukuta. Je m'en fous des fans, nazana posa ba vérité. Je suis fier à koloba vérité o ekotikala ke kokosa ko sabatu. Et puis nali akababa, nana zo akaba vie pona kokosa. Ngana kokosa te, nazalo kola ba ken piana te, nazambu talika su te. Ngana koloba vérité. Inosbi c'est mutulokola nani Jennifer Lopez albila star di moment na Congo. Tolo na chaque na zo baza star di moment na mini choyo. Mutoleki inosbi azate. Le mutasali aza le pli vuli na musique lelo ba featuring ebele ba nomination ebele mpona ngai dan sorti na ikaka ya Beverly Hills eleki ba nomination na tout ba sorti ya Inosbi na États-Unis na Los Angeles pa Jennifer Lopez eleki ba trophée Afrima wana na musika ba trophée wana eza biloko moko ka ya pam pam ba me wana eza ba biloko ya kosakana na ngote ngana sukeli yawa bino ba ou bolinga ka ba commentaire bo commenter ba kolinga ko partager vidéo ou kolinga pe ko s'abonner au za place à vérité ko tika la tétie mais ko tika la vérité ngam tuna bino Gilmas à la prochaine.